conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina na Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina na Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki c'est parti. Donc, vous vraiment contact, numéro, ils allaient défiler, bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à semaine, donc, on a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que vous allez au Félé, et qui, kilo, vous allez contacter, vraiment, vous avez contact, vraiment, dès que le baraka, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, qui aident, tout le monde, chinois, dès que bazalaka, vraiment, ils allaient, malam ou mingi. Mwana mame, mwana mama, mambu maso, masobele. Lumbe lumbe, mwete mwete, oye koya, oye koya. Bana kinto sinyayo, tolobi boye, boyo kabiso bien. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo, Moa Mai, le grand prêtre, le grand Mukishi, Wakaninda, le vieux propre. Azalaki la détermination. Avec un discours que le monde attendait. Et tout le monde était satisfait. Vrai ou faux? Vrai. Naba to maboma, naba mama bipubula, basepela ki makasi. Naba to lamuka, nazana bango, balobi, moyen to sale des gens des athées. Aza mwana Congo, alobi kito. Est-ce que bino boyoki makelele na kaluka? Po bango shinde bazala kuna. Est-ce que boyoki makelele na kaluka? Bazoleka wana kota mukuna félicitations na Muluba. Merci beaucoup. Félicitations na Muluba. Muluba c'est la centrale à RDC. Maintenant, peuple attend le tribunal international pour arrêter M. Kabila et ses acolytes. Nazo répété malembe, oh, ça discours le lot. Peuple congolais attend de la communauté internationale l'arrestation de l'immédiat de Kabila et ses acolytes. Vrai ou faux? Vrai. Nakata IDPS, on a calciné les combattants. Vrai ou faux? Vrai. Nayumbi, la mort du peuple congolais, Nayumbi. Vrai ou faux? 600 morts. 600 morts, Yayumbi. Avec, bon, Nalobi Kaka, 900 morts, oui. Nayumbi. Avec Ngobila. Vrai ou faux? Vrai. Ngobila, olongola bafulu. Olongola bafulu te. Oko répondre na you. Nayumbi. Massacre de Makobola, boyebi yango te. Siko tokotika ngo ndenge nini? Bato bakufa. Massacre de Bunduja Congo. Les adeptes de Bunduja Congo. Congo central. Il faut bakanga Kabi. La mort de Chebeya. Tokotika ngo te. Batrengla ki Chebeya. Na chassa viva. Tozala ba colonel oyo bazalaki coupable. Tolobi la mort de Arma Tungulu. Muto bete Arma Tungulu makofi. Arma bakangi lokola Jésus. Ba bete makofi pa Kabila. Alembi ba fongoli siko basinga abeti mbuzu na se. Siko tokotika Kabila. Tolobi Rossi Mukendi. Sakufela makambo oyo. Kapangala akufela makambo oyo. Katumbe mwake avion ekelikolo sikoyo batu balongo likolo babeti mutu na se bango babiki matata mponi netozola baboya Antoine Konda matata ponyo balongo likolo me bakwai
batishambo Marcelin bakufi te mais babomeli biso Katumbi Mwake bino bakatange muku babumbafu le Katange banaua Katumbi Mwake mais vous êtes en train de soutenir Hippolyte Kanambe mwana Marceline yo yebi Marceline Samba Kaputu akufi sini ndugu yetu Professeur Samba Kaputu banamuua mulikuwa wapi awa tukunenda pole pole njo mwendo banza mukala esumbu anakufa bana Alikasi mulikuwa wapi bana Kolwezi mulikuwa wapi bana Kakanda mulikuwa wapi Shituru Katuba 1 Katuba 2 Katuba 3 Katuba Kisanga Kapata mulikuwa wapi Ra Ruash Beler si banauwa Katumbi Mwake banauwe nani Samba Kaputu tozo continuer Kongolo mwenze shari cha kufo Mzee Laurent Désiré Kabila banamuwa Kabila abomi mzee lelo na kupanza na panza Kabila abomi mzee merci beaucoup parce que na yebani mingi na leki na commune na 17h na talaboye Ibrahim Kabila atele misikari akiti kuya nani azobenga ngana Swahili niko kufanya nini kuya Gilles na pusani alebi eske unanifamia mishi kufamia mimi konaka wapi alebi unyangare bien anaanza kucheka angalia anga kito na talawe boy Ibrahim Kabila asali boy alobi ko tambola kama kolote ngala alobi te nazana bandale za fief na ngai abim acheli boko na poche abimisi chintu mil jasika nazalaki na crise na kote na banda kokende na zongi bobetela Ibrahim aboko Yumbe oye koya tokomaki 17h nake kozongi mama tala somba soso totameta ti 20h tokotama idepesi viva nzambe aza nzambe amawa jour yango nazalaki na eloko te lokoso mpe naboyi kochange dollar nzambe alobi te oza mabe okolalisa bato nzala mpona dollar zwa chintu ya Ibrahim idepesi viva na yango tolobi boye yokanga bien Papa Wemba akufaki Kabila mutu abomaki ye avion oyo kende na Côte d'Ivoire na Iranium avion oyo kende na Iranium lelo bosombela biso 2 avions Kipanvite kende wa Anwarite kende wa bino ba catholique avion basombela biso Anwarite bobebisi honneur ya Anwarite vrai ou faux vrai bazui avion badécoré Anwarite negapeta oyo grand visionnaire akomi avion nzambe mpe nzambe akanda omonike bosakali na Anwarite foli ya liboso eke na isiro eke kokufa na isiro libela tika na isiro Kipanvite ake kokufa na Côte d'Ivoire abeba amema Iranium boyebi histoire ya Iranium Papa Wemba kufela yango tozo continuer ale muloto akufili mboko oyo na prière boyebi nzambu na yemba moto kitisa moto ezikisa Kabila na misala na ye misala saa depuis wana Kabila bazika na bakoliti na ye force sila nani désespère basala bino nini baviola nanu ba 50 personnes baviola ba désespère epuis bakati bango mike Kabila sikoyo yo Trump 2 eza yango oyo ozolongwa baviole désespère babeti bango boza force te soki bozalaki force bosi bokangi Kabila mpo bokanga Jean-Pierre Bemba na moi asali eloko te bobimisi ye
bobeti mais Kabila boma désespère bino bozaka ka rapport de mamping longola bi rapport na bino salité yo Trump yo rapport ya nini eumeli bosi bolie mbongo Guterres bolie mbongo nazobelela Leila bolie mbongo rapport de mamping tout fait rapport à mamping kana muntu yo rapport ba papier seli ba big seli rapport États-Unis grande puissance ba beti bino pa Kabila nazolo babobo kaka kanda bokanga Kabila total soki boza mibale ya solo États-Unis bokanga biso Kabila to betela bino maboko awa nazopesa bango kanda po bakanga yo rapide kama unansapo si babomi batu nyonso ya Kasai bocha bake koyiba nzungu ya batu ya kama unansapo ta moko bomona Kabila azokota na ba chambre moko boyi azokende koluka kisi ate kozwa nzungu bitumbe bandi basilisi batu nyonso na kananga Kabila Trump, peuple congolais en est marre des rapports de mamping. Nous voulons l'action. Plus de 10 millions de Congolais, trop c'est trop, vrai ou faux? Vrai. Lelo boko suka, ba papier nyonso te yakosila. Kabila mérite le Guantanamo, vrai ou faux? Vrai. Kabila photo avant qu'il ne Guantanamo, to tient na zo. Tola Kisabana, l'homme qui a pillé ce pays. L'homme le plus mauvais du monde. Ils ont soutenu Boko Haram. Ils ont soutenu Hezbollah. Il est plus que démon. Il est plus que démon. Avant qu'il parte, il doit être exposé aux eaux pour que les Congolais voient l'homme le plus mauvais de la planète. Kabila appuie le Boko Haram et les Hezbollah. Kabila est un danger permanent pour le monde, vrai ou faux? Vrai. Soki omoni lelo Trump yo na États-Unis na élection raté, c'est Kabila. Kabila. Alesi mbongo ya kosakana te. John Biden wana eza mutu ba Boko Haram. Toloba te. Ole bokanga Kabila bozosala ba fantir Guterres yo. Kolandanga lisusu te. Baloba kolandanga lisusu te. Oza fantirier. Nemi Moulania, un Rwandais tout fait. Il doit prendre ses bagages. Il faut zonga na Rwanda. Ok mes chers amis, Nalandi, na discours ya Mukwantombolo Mwamai, on parlait de Mbororo. Qui sont ces Mbororo? Nazo tangela bino. Mukwantombolo lobi ba Mbororo nyonso wazonga na et pas na ba. Le premier Mbororo Kabila Shadari Mboro Mabunda Liyoko Mboro Nemi Mulanya Mboro Général Mpanga Mboro Pourquoi Munene Général Zoro bravo Général Zoro Azamboro Nani mususu Rubero Mboro Tambo Mwamba Mboro Nyarugabo Mboro Zoe Mboro Janet Kabila Mboro Liyoko Nazo ebisa yo Libale ku Tokolea nini Mutu Munoko na mutu mangungi Siko musale si Tokolea nini Okoteka mai na Kishasa Liyoko Naboyi yo Libale si Okotambola yo moko. D'ailleurs, je vous informe Liyoko babotoli bagarde nyonso bagarde corps. Merci à Gilbert Kankonde Gilbert abotoli bagarde nyonso et pas Ruberwa depuis lobby Ruberwa décentralisation nyonso bapesa Kankonde Ruberwa la sa place na Selembao asombi parcelle na Selembao Ruberwa depuis lobby boyoki directeur ya Transco na Makale asombi parcelle na Transco na belelaki yango avant bona botiaki teni nalobi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko Ntombolo Tsangai ministre ya transport
na kotia Transco 300 francs kolongwa zandu ti kingasanya suka kolongwa zandu ti campus kolongwa zandu ti pompage 300 francs soki toza na manque à gagner bakutu etalinga te bakotuna ngai eza le peuple da soki botie ngai na ministre ya social nakokabola basoso ndezo botuni ngai me chambre fraude etikali vide ndeni le peuple da etalinga te nakobanda kosala le contraire bomeke kotianga ministre bokoregrete biloko ekostila na bamagasin etalinga le peuple da bobeta maboko yaya soki botie ngai ministre affaires sociales bokoregrete mpo basemulu nyonso nakopesa bahandicapé baloso napesa baorphelina si bomoni nazokabola biloko mikoloyi nazalaki na orphelina oyo ya barumbu napesi 10 sac ya loso na bamafuta na bamakayabu nakendaki na serembau napesi na vili nini mambweni na orphelina wana botala bavideo naza nango awa nakopesa bino botya bavideo wana nakaboli biloko yango nazoyebisa moko ntombolo moa mai wakaninda tianga ministre nalakisa mosala le peuple d'abord nazokabela biloko ande etalinga te soki otie na banque centrale natongo na fongoli ba 20 000 mukongole nyonso koza 20 000 etalinga te viva soki tokwei tokokende korekuri na banque le peuple d'abord bameka kotianga na banque centrale bamona na tongo boy yo osoli ete 20 000 yo osali 20 000 namoni bafaze 20 000 soki esili etalinga akoimprime mosusu banque mondiale imprimaka mbongo awo po bopesa bato ba 20 000 kaka baventure bato ozolela nzala tokomi déjà le 40e le 10 nani tomoni situation te obimisa mabundu obimisa baloso bokabola bato ofele tokolia na baminere vrai ou faux yaya mpona kozwaka bakamion awo boke kosomba biloko na namibi ezosenga nini siko bapeuple bino bozobatema na bamituko na bino peuple azoderange jules tozolia te napesa bango nini nango tozosenga bino nooli yango bonene yango oyo bobimisa biloko tokabola ngai kutu naza te na mbongo te nazokabola baoliferina siko bino bato ya mbongo miyibi tokokanga bino ndezo lokola babilokos ok tolobi boyokanga bien le directeur financier de Transco transmis à Makala détournement. Mais toyoki l'arrivée d'un bateau Pakebo. Arrivée d'un bateau Pakebo à Banana. Voilà. On est à la biloko affaires sociales. Pakebo. Mobo pesa nga biloko na bomona. Nakokabula ngo désordre. Ba conseiller ba kozota eloko. Ba ministre ba kozota eloko. Ba bourgmestre ba kozota eloko. Peuple na pesi le peuple da. Jamais en garde le conseiller. Na kolobela bino. Nazo continuer. Awa tolobi boye. Même décapité, le serpent continue toujours à bouger. Cela ne veut pas dire qu'il vit ou qu'il peut encore mordre quelqu'un. La sagesse de la nature. Balobi ata nyoka zoni ngana. Mais voici ma quatrième moukila. Akoswa lisusu et c'est sili. Mazoni ngana. Ilunga ilukamba koboifa. Akutana kina muko antombolo. Basi ba yebisie a démissionné. Musala na esi tata moko mukolo ayebi atakolo bate papa ping pong koboy fatigué ça lebi. Merci beaucoup. Tomoni garçon moko Fabrice Kayembe na Fabrice na $1
bazo soutenir Moukoantombolo makasi lelo mobilisation eza na Afrique du Sud 2 personnes batie mitu banje batie biloko Fabrice Kayembe na Fabrice Wandola. L'arrivée de Moukoantombolo au Cape Town ce mercredi sera soutenue à 100%. La carte Afrique eza ko bouger. Yaya, voici ce qui arrive à la prochaine jour. Tobandi va prédire en tant que prophète. Signature de l'ordonnance portant nomination d'un informateur. Et bandit déjà. Basobimisa un info. 2. Requalification et identification de la majorité parlementaire après les élections d'un nouveau Premier ministre. 3. Nomination d'un nouveau président de l'Assemblée nationale. Mabunda Moussalesi. 4. Présentation du programme du gouvernement. Si le gouvernement est rejeté, on revient pour la seconde fois. Si c'est toujours pas investi, c'est-à-dire il y a crise persistance entre le gouvernement et l'Assemblée nationale. Ceci donnerait le pouvoir constitutionnel au prototokos, le grand garant de la nation qui va dissoudre l'Assemblée. Talabete Maboko. Ceux qui vont s'accaler pour dissoudre l'Assemblée. Nayango Tolobi, depuis hier, au palais de la nation, au palais du peuple, Mabunda est tombé dans l'abîme. Mabunda to. Assemblée, maintenant est dirigée par Mbosso, qui vient de prendre place. Le bureau provisoire de la chambre basse vient d'être installé. Beta Maboko. Mabunda ici. Enfin, par le secrétaire général de l'Assemblée nationale, afin de tenir la plénière qui devrait examiner les pétitions initiées contre les 2 chambres du bureau, dirigé par Janine Mabunda Lioko. Ce nouveau bureau est composé de Mbosso Kodja, le plus âgé, et 2 moins âgés, notamment Kabe Olivier et Jackson Os. Merci à la police aux Agnakati parce qu'elle maîtrise une situation. Maintenant, tous les policiers Moussousou, ils ont des ordres. Ezali Carl Lewis. Moukoantombolo, Kangela Biso Carl Lewis. Azambolo. Alors, le peuple congolais demande avant qu'il soit janvier. Peuple Senga, avant qu'il soit janvier, vous avez Sima, vous avez Pamba. Songa Sima, Beta Maboko, prophète de la nation. Il a fait ce qu'il va. Balobi Boé, avant qu'il soit janvier, Pap, Tozo Benga yo. Yako Zambongo. Sinon, on coûte un bon prison. Nazo répété, Pape, Yaka avant qu'il soit 2021, Yako Zambongo, Ozo Mosengo, Ozo Nacholi. Ceux qui ont traîné, Nazo Senga, ceux qui ont traîné, on coûte un bon prison. Chole la prison. Mosengo la prison. Comme ici, par école union se renommée à Minene, Bafuta Mbongo, $120, Kabambar. Boyo Bolingani, Boyo Nani, Bosangani, Toyokana, Bango n'est pas comme pesa bana première, deuxième, $120. Ambongo za muhibi munene. Oza venturier ambongo. Babeti ma Maria awa. Bamemi ma Maria na mapeka. Baboki ma Maria na Saint Ignace, ma Maria leli. Ai, bozala ki wapi? Bomeli ba masanga awa. Bofinga ki Kabila Logorie. Bofinga Kabila médiocre. Lelo médiocre wana bokomi kotambusa naye. Si bayebisa kibiso ke bozu Kabila na Océan Atlantique na Mulangi. Na bangonga na bino. Siko nenya panzi Mulangi. Yo Mosengo obimisa ki Mulangi. Siko mbongo panzi Mulangi. Kabila bimi. Bando kimine. Nazo senga na mutu nyonso akokota na église catholique. Tia 100 francs. Ata 50 francs. Pour bango balobaki ke baza pour la pauvreté.
ngonga yango est-ce que bozopesa bato biloko ya kolia soki eza kiriku te yango biso tokosambela na église de noir mpo bakoko na biso bazalaki banoir bino église catholique boyaki na babelge basi bazongi sikoyo bino bozozela nini omoni ngai nazalaki sacristain mais nazalaki sacristain catholique nazolata nzambala mais nateli na se na ngai longola tinaka leso mopepe ezokota tobandako yala tobebisi mboka oyo okotelema na lukomunyo munene boye mopepe ezokota na kati tala lukomunyo yo obukango nde parte olie yo moko biso toliaka oyo mike eza lokoso te fer ozomela fer yo moko fer ya makasi jour moko na lubumbashi sango ozalaki te nga mpe na meki fer ya makasi nazokende na bino malembe nazalaki na kati ya sakristi nazoyebisa bango bayebi omonika mwa boye bafongolaka wana batiaka mwa kesi moko na mire armoire nake kofongola nazwi communion wana nabimisi yango nakangi nate babengaka yango tabernacle nazwi kuna na kati nafongoli sango aza te etelinga te nameli kikomio na munene nameli vin ekangi ngai sika talatala basango bazoseka bomela boza motema mabe bozomela masanga tro epi bobotaka ngai naza na leki ya mwana natanga na mwana ya mosengo akokani na mosengo bien na kisangani shole na badara aza na ba yaya makambo ezebele ya koloba mais Dieu merci aza wapi kombata bobetela président kombata pesa vivelonga président alobaki makambo bata maboma bozolanda nde baokanga bata maboma te mais fo boye bopesa elongonya aza na esprit ya mokili UDPS viva combattant et combattante bonjour combattant topesi bino longonya la détermination na bino kozalaki nango lobi na palais du peuple leo tozoloba liyoko lelo toyebi soki akoya balobi aya te ame aza libanda boyeba déjà aparti ya lobi babotolaki oyo tobengi bajipe nyonso bango na oyo tobengi komite ya biro na ye mobimba yango nazoyebisa yo faci beton oyo bobanda koloba bakodebulone bomoni yango lokola masano bazodebulone mpe bazodebulone te yango tozala calme parce que kala mingi te toyebisaki bino faci beton akozala na message débat oyo tobengi des chambres mais il fallait mal éduquer oyo tobengi baimpoli lokola bajani mabunda na matambo emwamba il faut bazala libanda oyo tobengi biro asika il faut ekota combattant tokoyebisa yo te nalandi ngwanda kombata naloba te nalandi ngwanda asali déclaration alobi boye bakende oyo tobengi na village natal oyo tobengi ya ye bakende kotuna soki liyoko soki azalaka oyo tobengi mbunza ayebi bien liyoko azalaka mbunza papa toyebisi bino bakopwata baverité bele me nazopesa mise en garde na ngai nauti kolanda oyo tobengi muzitu azoloba boye soki bomoni lukamba démissionné eza kaka kabila na faki bazoyokana kaka botana ataki ndoki faci alobi yango ose de tout le monde alobi ete libala na FCC ekabwanaka te esali nini me ndenge nini ekomi liso ili lukamba adémissionné kabila na oyo tobengi na faci bazoyokana kaka papa muzitu toyebi bien ozali mwana bilatelima kitenga kufa alakisa yo politiki te meme oyo tobengaka oyo tobengi meme cimetière ya kinzenga okende omonango te oyo tobengi clé oyo babengaki obuku oyo kinzenga alobaki livre d'or otikala kofongola ata page moko papa toyebi déjà eloko esala motema pasi affaire ya mbu kombata nazoka te toyebi déjà eloko ezosala yo pasi affaire ya mbu toyebi bien selemba ezozela yo papa bokomesana papa nakoyebisa yo na minute oyo nayekola na sula compte tweet oyo tobengi ya shadari alobi boye baconséquence nyonso kosalama na république démocratique du congo totire nango biso bato akashi nayebisi yo shadari
toyebi bien azali ngwa kopal ala na message ya mama Olive Lembe déjà lobi bato ya ese bayeki kofunda oyo tobengi mama Olive Lembe moyen moto asomba madesu na Goma eza te ye il fallait asomba yo nani okoki kosomba madesu na Goma ye moko vrai commerçant yango olandi babi madesu wana ebandeko ye ofele na Kinshasa mais tala prix ya makopo ya madesu nde bato oyo olingi ozongisa bango bazonga na mboka po ete bakuluna biso peuple congolais UDPS viva kombata pesanga vivelonga UDPS viva yeba déjà toza balongi par rapport à nini toyebi bien papa atikali na 40 suki ya mutu kala mingi te ye pe libanda parce que lobi ba sénateur balobi papa awa na yebisi yo plus de 48 pétitions ba signalé o tobengi témoin moi est-ce que bato FCC bazali awa te kombata bato FCC bazali awa simana muninga na yo simana muninga UDPS viva toyebisi yo papa ya 40 suki na mutu oyo tobengi na kombo ya témoin moi papa nayebisi yo yeba nzete omatelaki ezali nzete okoki tolobi tous les oyo tobengi régime ya bakabili biso nyonso bambororo il fallait bazonga epa na ba opération chasser les mbororo parce que facha lobaki yango oki présage ya lobi opération chasser nini papa kobosana te lobi balakisi bino bato mabomo bazwi côté ya garde centrale côté mama yembo oyo bazwi bato maboma papa bakuti bango na mbongo espèce ya sika mbongo ya dollar bakangi nani bapare android ya sika papa papa na badamas oyo tobenga ba usage unique na se ya fulu na likolo fulu na se evolver oyo tobengi ya silencier biyo lobi oyo bato maboma papa nayebisi bino mikolo oyo opération bouger mutu alimo kombata nazoyoka te mikolo oyo opération bouger mutu alimo parce que président jila alobaki bamosusu elobi o te ye alobaka ndenge wana esprit ya mukishi abwakaki déjà avant lere nazoyebisa yo bagen en air même la police même FARDC basalaki mosala lobi na sambula baye kodécouvrir ete bato maboma bazebe même na cité bazali yango omolani même langage ya Néhémie azoloba ete oyo tobengi cash batire baconséquence oyo kosalema parce que toyebi déjà bakaba na bango nesi tozali nango awa tokopanzango oyo tokopanzango pièce par pièce yango nakoyebisa yo Fachi Beto l'homme de bic rouge awa nayebisi yo mobilisation na oyo tobengi na Afrique du Sud bazozela ye oyo tobengi mobondo papa parce que déjà oyo tobengi Siri Amafosa aye kodécouvrir ete toza na président oyo azali atonisami na bwanya makasi UDPS viva parce que yango lemoni bazozela ye papa tozopesa mise en garde na biso na oni soki olandi madame papa bauti omela no désespère leila awa déjà toyebi liwe ya désespère ezali na mutu na yo leila parce que bino topesaki bango bamoto po bakende na village oyo tobengi ya ngache mais bino topesaki bango bamoto lelo olingi olakisa biso ete tokende na dialogue papa toyebisi bino dialogue eza na république démocratique du congo kabila kamata bisaka na ye azala kaka libanda papa lobi nalandi oyo tobenga na lwalaba lobi oyo nalandi oyo batinela biso flash oyo kabila azoya na lwalaba oyo akoya na nzela mutuka yango tozoyebisa yo bandeko na biso ya DGM il fallait bofongola misu tolingi kabila adeplace na ville ya Kinshasa te parce que kombo toza nango eza komba ya kavu parce que etikali oyo tobengi crime moko oyo biso tokoachange na kabila nalandi mama Olive Lembe alobi totya na se mama Olive alobi tosambela nzambe mama Olive alobi c'est pas le moment oyo tokoki kotelemisa oyo tobengi batenere likolo totya na se alobi oyo tosambela nzambe parce que na moment oyo papa lelo mama Olive akomolakisa biso nzambe papa bakomedi oyo bauti kokufa ezali mama Olive papa akoki kolakisa biso kombo ya nzambe te toyebisi mama Olive akende koyebisa bato ya FC papa bayebisi bino clairement
bato église catholique nzoka baza bandoki minene lobi ntango bagare esalema na palais du peuple nayebisa yo bango koto bakoti réunion na centre nganda na bato FCC na Fatima $5,000 na député nyonso parce que baya oyo tobengi na kati ya assemblée nationale baya kocréer oyo tobengi po bavote na faveur ya Jani Mabunda apakolo nzambe alalaka te merci oyo tobengi na badepute bocomprendre ete bose prendre papa badepute toyebisaki bino bazobanga bazala bachomere parce que soki bake na vakance awa so mokonzi abeti kindingu batikali bachomere ya live yango omoni babangi balobi ete na badepute mosusu bauti na ngambu ya FCC balobi boye Jani Mabunda jamais tokoki kosakrifie oyo tobengi biso nyonso oyo tobengi likolo ya mutu moko lokola Jani Mabunda te papa na yebi so basignature esinyame bobo Jani Mabunda awa amata kita ndenge asalaki Jean-Marc Kabunda lelo ezongeli yango tokowolola ye papa nayebisi yo ozala calme général Amouri osala na yosi général Amouri oza contre peuple Kasongo musala yosi tozotia Elvis merci Elvis tozotia na Kinshasa Amouri na Kasongo boza en complicité bozo na kati ya Onatra bozosala ba couleur efutaka taxi te bakokanga bino merci beaucoup merci IDPS viva soki bafinanse bango mbongo na sori ya bato wana bozwa mbongo na bino me bato wana bozwa nzela ya moleka te IDPS viva kombata pesanga vivelonga IDPS viva toyebisaki bino kala mingi te oyo tobengi ndeko na biso François Beya azalaki auditionné par rapport à batama boma bakotaki lolenge nini mais awa nazoyebisa yo tozobandela yango ndeko François Beya bisika ozali sala musala mpo na population oyo tobengi Congo parce que toyo comprendre ete un individu lokola Chaleur azotambola na arme un individu lokola Chaleur azobeta munduki azali na Kasongo monaki papa lobi na présence tocheka songo te parce que lobi ye Kasongo ya monaki oyo tobengi ndeko Chaleur aotambola papa tozokanga bakuluna mais bametre oyo tobengi ya bere rouge ya PPRD nzoka bakuluna mine babimisi bamachete oyo tobengi papa botuna bato bazalaki lobi na palais du peuple nayebisa yo bamachete mimi ya mobondo yango tokoyebisa oyo tobengi bandeko oyo ya PPRD bokanisi politique ezali oyo tobengaka je ya komisa bamachete Kabila azokende Chaleur toyebi palais yango na signalé tous les combattants opération toyebi ndako ya à part Chaleur Bukumese oyo tobengi Kadima toyebi bakabalo ozo organiser du jour au jour oyo tobengi Toussaint toyebi bakabalo ozo organiser oyo tobengi Rosekiwa toyebi bakabalo oyo ozo organiser oyo Masina Pascal yeba déjà tozana yo awa déjà nazoyebisa yo bakangaki grand criminel oyo tobengi na Pascal aopéraka butu mpona koeliminaka bato lelo tozoloba wa criminel wana bakangi ye ne fiske balobi bakosala bankete bakolandela oyo tobengi singama temele parce que atinek atangaki bato ebele même baoyo baute koleka na gouvernement oyo ute koleka kombata yango toyebisi ozala kani bisika ozali même na cité ozali agent ya renseignement oyo tobengi ya Fatibe yeba déjà Fatibe ndenge abetaki discours toleka bato FCC bakomi déjà ya kopanzala boluka tolokota bango lokola mayebo mpona lelo ngai na suki awa merci kopata. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou Bola Mbongo donne des signaux forts.
baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Et Shima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus. Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte. Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassanda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.